ozomona lelo eza akosa makila bataka na kata nzoto na yo malika famille na bino bitumbe eza mingi mais oya yonde lekandelo oya yonde lekandelo on dirait bakamata bitumba nyoswa famille baye kosuki sango na yo pe makabo ozomona na vie soko to vivre ngo que eza normal age ezo kende yo pe makambo ezo lekayo selon o Nzambe atia parce que tant que batiaka mwana makila oyeba te makila one uti na bayanji na bayaka na batetela na bambunda na baluba ou bien uti na ekolo nini bon kede bon Watika Watika Mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangata Nzambe ya le Nazarien David Nzamba ayebana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazarien Pamboli oye mona na katempeni mama kantelobi kola bien mapapu masopi mafuta toko kisi ena elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus Du nouveau en Europe, du nouveau à Kinshasa, Yasika Eye, Maison Nazareta. Toleisa mabota na biso pe bandeko na biso na Kinshasa, na mbongo mukie. L'histoire de Nazareta n'est pas si compliquée. Opesi mbongo na yo, kobanda na talo ya $10, $15, pe $20 ya pamba à partir ya Europe. Bandeko na biso na Kinshasa ba récupérer biloko ya kolia na Kinshasa. Masolo ebongwani. Yambala oyo la Porsche na Maison Nazareta ba simplifier affaire. Pour tout contact, appelez Maison Nazareta. À partir ya Europe na ba numéro oyo. Paris, Suisse, Pelisusu Suède. Likambo ya retard eza lisusu te. Po ma solo e bongwani ya solo. Na mbongo na yo ya mukie, bandeko ba retire biloko ya kolia na Kinshasa. Donc, opesi mbongo ba pesi ya kolia na Maison Nazareta na Kinshasa. Nango tolobi, bienvenue à tous. Bien-aimé Sambé à Pambolayo, le Dieu d'Israël, le Dieu de Nazareth TV. Zambé Yalola, Aïba na Kopambolayo, Oyo Osungolu, Yakolanda Biso, Nathan Oyo Osu grâce. Et Zambé à Pambola de Soussou, Maman Tiffany Mokwa, à Pambola de Soussou, Abiso Maman Tozana Myriam. Il y a Pambola cameraman, réalisateur, bah oyo bazo sala ke ba image na biso e comme na banda kuna bino na bolingo ya Nzambe o sample bolingo ya Nzambe mutakoki komikaba te ko salela bino bana Nzambe ba recherche et différence ba sakoli soki bazo sala la recherche wana esapo la Kristo nyonso bazala toujours na route ya Nzambe pe oya bungaki azonga nzela pe oya zolela azwa nzela oyo ekoki kobendela ye solution e na pamboli bandeko oyo ozonda biso na Brazzaville, Angola, Luanda, Mwanda, Pointe-Noire, Lubumbashi, Zambie, États-Unis, Londres, bana France kaka ndenge tobisana koloba
olingo na biso na bino ezomata toujours parce que bino nde bobengaka mingi. Merci kola pambola na susi ba appel na bino ne ba sala ensemble mingi o ba féliciter langage na solo ba mikolo yo te ba ensemble pe mingi parce que tu fais na kata thème ya kita vandi kita acheter pe ba délivrance nango déjà et bandi ko sala makaka na téléphone ngambo ngongo nanga ezoyokana na téléphone na yo na WhatsApp na yo na imo na yo na van libère na yo mais nzambe aza na téléphone ite aza prêt na yo to nazo déclarer azo yoka yo pe azo kangola yo nazo ko ba toujours thème ya kita fandi kita acheter na 4e partie de konanga vie ya moto ekoki ko sala boete ndenge ozo vivre pe makabo so mona na vie soko to vivre ngo ke eza normal age ezo kende yo pe makambo ezo le kayo selon o zambe atia surtout na yo moi si déjà ce qui a commis à partir à 20 ans si à moins de 25 ans il lui faut azala fiancé et ce qui déjà a commis à 30 ans il lui faut 30 ans déjà azala 4 ans kwa libala parce que il colla 30 ans tantôt aux ans 20 ans au ticket nango pona au sala foyer to 15 ans pour tout le monde a moi si musu soit pe marana na 45 ans mais selon autres na ce que ça ya ndenge moko bien na 50 ans musu pe selon mon nene na ye a 4 ko na 40 ans pendant que aux ans on a 30 ans nanu au baldité aux ans nanu c'est normal oui malgré tout mais ça ko lo baké ça ba pambola ka atalaka agité yeba na makambo musu pe etalaka pe âge il faut mitala déjà aux ans nani mais ni les autres qui sayo osala na kati ya libala te mais ni les autres qui sayo osala na kati ya kobota te parce que maliko bala mais pourquoi kobota zoyate âge yango c'est ki bakanyo menopause avant na âge de sengeli bakango menopause te parce que ba menopause nyonso eza ya fin normalité ba mi qui pesa ba menopause ya molili eye kaka puna nini kobota ezala yo te soki mobali wana za te na yo lelo o bénéficier te parce que maman a bénéficié na sima ya bana libalo luka ki yango no sima wapi kobota kita fandi et kita acheter nana teka yo pe nani asomba yo papa nakosa yo te na filozali to na Kinshasa to bisika ozali likolo ya 55 à 60 ans mata po bangager mutu na société ya lelo eza vraiment difficile bangashaka mingi na 50 ans po okende combination ya pembe to konuna na musala mais pendant que yo zo comme na 40 ans 45 à 50 ans aux hommes qui non aux ans lutter parce que âge ya ko organiser parce que à partir de 30 ans déjà jeune garçon il faut déjà à organiser finailler atala est-ce que na secrétaire fait na musala moko toté est-ce que classe silinga toté malika le loba jeune ba komi ko bela no abala nanu mina na bongisi te o ko wela ko bala ndengeli il faut autant eloko ni nazana ngo oui celui qui trouve une femme trouve le bonheur mais ezana makambo so ko su ko sala te pendant que moi ça a commis da pembe nani vous en avez trop cher faut la ni nazana ngo lukana elongi ensemble zama kota ni kambo na yo eloko na poche za yo te o nga fona bala lobake nga fona sente nazawa na te nazo ko ba 4 parties ya kita fandi kita acheter na likambetali makila oyebi langage na ngai ya tongo na lelo to ya ngonga oyo zo yokela ngai na félicité moi moke bandeko ya biso ya témoin de Jéhovah ndenge baboya ka soki mwana sili makila amemi l'hôpital batie makila na ebite soki bango pe baza na raison o ngana ngina lo basikoyo soki pe baza na kata raison o ngana ngina lo basikoyo na likambetali makila biso ki mwana silo makila ya tango tokendaka na mwana na hôpital bakendo tie makila bazotia ye wana ate basengi badonate bapesa makila mais makila bazotia mwana na tango wana oyebi kolo nango te pe oyebi état d'âme nango te
bako soigner seulement microbe na makila oyo bango bazui et comme en état malamu pour lobi bako tsango mutu moko ope yo bozo pesa wana bako soigner ngo pe pour lobi ezala malamu ba soigner pour lobi ba tsa mutu moko mais état spirituel ya makila wana minga nga bayiba yango te minga nga bayiba yango te ndoko ni batebele batekama apata makila o batsaka na zoto na ye na bomwana apata makila o batsaka na zoto na ye tango azokola lokola yo ozalaka mutu akobela mingi fièvre muke makila esili tato paso ozomona lelo eza akosa makila batsaka na kata nzoto na yo malike famille na bino bitumbe eza mingi mais oya yonde lekandelo oya yonde lekandelo on dirait bakamata bitumba nyoswa famille baye kosukisa ngo na yo okoyi bateta to makila batsaka na bomwana est-ce que maman na yo abetela kayoke obandosi la makila mingi pe après tantôt yo batso makila balami satu ya famille différent parce que tant que batsaka mwana makila oye bate makila one uti na bayanji na bayaka na batetela na bambunda na baluba ou bien uti na ekolo nini or que fia mutu efanyi na kati ya makila pe koza la mwana ya mutu efanyi na kati ya makila efanyi na kati ya makila mwana po asala mwana na yo il faut makila na yo na ye ekokana siko mokolo mwana beli yo okeide na hôpital ba makila ezate makila silié o siko bazotia wana est-ce que spirituellement akosaka mwana yo akotika la mwana yo na revêtement mais na kati esa lungwe mwana na yo revêtement etika ilokola mwana na yo elongi ya mwana na yo yango wana misu yango wana munoko yango wana nzoto yango wana mais na kati na ye makila na ye ese koma ya mutu moko bako soki mutu yango oyo babendaka makila wana aza na famille ya bawumbu aza na famille oyo nzamba lakela ana famille oyo belingaka molili mingi ana famille oyo batekamaka deja bandakala na bokoko na bango ndele lozo comprendre te mais pourquoi na kata ba nanga nyoso bien mais moi no kaka nde apesa nga mutu passe moi no yanga oyo akola ki mayele mais pourquoi akoma soba akola kana défaut te mais pourquoi na okola ne azu défaut akola ki intelligent mais pourquoi na okola na ye akomi le wala vayu parce que makila musu et comme ça moi na lobi vayu et comme ça moi na lobi ndumba et comme ça moi na lobi kisengi et comme ça moi non lobi na malchance malika bituma na famille bino ezalaka mais tala deke mwana na yo akoma lelo makila ni na bo mwana oyo bino bozongisa ka ye est-ce que état spirituel makila wana état spirituel bongo soke tomba ke bano nyos baleka na domaine aussi la makila tsatsa bango wana muteko okolisa bituma na kata bana nele batebele ba souffrir tanto yo zokona kena na za moyanzi or ke eso lungono moyanzi makile bachaka yo za ya batetela tanto so lungono muluba makile bachaka yo za ya bazombo ya banianga ya na lingi o comprendre parce que via mutefe na makila yango moni pendant que yo zobota sabela kan zambe ya yo bana babela te basila silaka ba makila te lingata ngozoka langage o mibiki sipe otele nina ko sala etele manafia bana nanga nzabaka nisa oyanga bana baleka lobi na kobela te ata ba kobela makila esila bango te parce que via mutevandi na le sang et na makila na sang pendant que vient na makila ce qui makila esili mwana oyo bazotia ye wana oyo ke batia ye nabite ke ko tsa mwana makila te lokolo linga mwana so tie makila te papa ndenge sili ye na nzoto ako kufa wana yo ko kango te parce que ba je vois balinga ngoto mwana kufa ne sika batia makila tanto makila wana ekoza la paye ya mutu mususu pendant que ya mutu mususu c'est que mwana lungwe mwana ye parce que vie spirituelle vie ya moto to oyo mwana nga eva na kata makila loba ke basuma kiano baswanyango na misu na pe bazongo batie mwana mais pendant que batie oyo yebe tata minango te
ndomuni lelo vino ebeba vino ekoma différent na bandeko na yo ate bango pas ezali mais bazo vivre un peu bien mais oyo penda nyonso esimba kaka te yango premier point na nga na lobeli attention na kotiaka bana makila soki makila esili bango oui tango lingi kotia mwana makila yebake mwana na alungwe mwana yo akomi ya mutu mususu make mutu wana yebi te ke makila na nga oyo babendaki ngai parce que elekenga mingi na nzoto na minute oyo esi batie mutu mususu malika yebi te mais spirituellement esa komi ya famille wana entre tape so komi na ngoza acha kotiaka makila te faut luka délivrance parce que so le cas na bazela wana faut luka délivrance tato parta makila nde fino etekama spirituellement famille se kabola ki ona bango spirituellement libota okotami esi bakabola ka ona bango na nzoto zana bango na relation mais na makila esi okabona kina bango okomona pe makila wana otombe makila moko ya lupemba oui okomona pe na vie na yo lipambo likoleka bandeko na yo tato na zela makila moko batiaka tato eza ya bato lupemba parce que na kati ya makila vie négative eza vie positive pe ezali kaka makila wana pe lelo ekotisi même bafamille ebele na kati ya babungi ya bango eza te ke batiaka mwana makila to batiaka ye makila ntango azokola ya bango eza makambo ya insexe ndeko na ndeko basangani bato bauta famille moko koko moko babalana cousin na cousine noko apesa cousine na ye epa mwana na ye ke makila famille ekende mosika te mbongo famille ekende mosika te pendant que oyeba ke tobima famille maman na famille papa ezaka même famille yaya to tangi ba classe ndenge nini atoza mosa kitoko ndenge nini il faut luka de délivrance parce que présence na yo ezali ya malédiction parce que makila na bino eza makila e tout la ki olo ke sengala ke tout na terre pour saber ça qui loi azem sa mose ke yebisa bana Israël balingana te ndeko na ndeko tata na mwana zaba tse mibeko deja batata na biso bakoko na biso esi bakutaki loi moko esi ekota ya bonzambe mais tala na kata Sodome so tali tina nkola bomelaka nanu monde abetelaka nanu mokili na Sodome mibali na mibali balingana na Gomo basi na basi pe na mokanda tokofongola ba Bible tokotanga sikoyo Matthieu chapitre 15 au suivre verset 21 à 28 okoka Bible soloba Yesu azana koleka mwana mwasi moko na sima na ya bimi na mwana na ye mwana azana kati milimo mwana azobela mwana mwasi azobelela Yesu atelema yoka ye mawabikisa mwana ye parce que yoka bazolebela komba Jésus ke soka kute na babeli babikaka soka kute na bakangami bakangola maka soka kute ina babengi bango bakufi alamusaka bango alobi ezape occasion lokola Yesu ngo asoya na nzela oyo nga pena telema kaka na nzela oyo na belela ye oyo nga mwana se moko abika Bible elobi awuti na kota Sodome ezo présenter mboka ya lisumu ezo présenter famille oyo babala na bango ezo présenter famille oyo bakoko basangisaki bango balinga misika te ezo présenter famille oyo mwana noko balingana na cousine ya noko na ye na cousin ezo présenter bato babimi makila moko ndeko nanga fo luka délivrance babi mwana moso awuti koto wana abimi na nzela Yesu azoleka abeli Jésus Christ ke Jésus yokelanga mawa yanga mwana azobela alingi akufa Bible soloba ke Yesu ayoki mazo répondre yete abeli yambala mibale Jésus yoka mawa bikisa o yanga mwana Bible soloba toujours qu'on répondre kaka na verset 15 au kiti tina 28 Bible elobi Yesu yoki ye mais répondre yete ba disciple ba comme na poussani pene ya Jésus ko yebise ke
sunga mwana mwasi oyo sunga mwana mwasi oyo azota makelele na nsima na biso salisa ye po alungwa pene na biso atika makelele Yesu atelema atali mwana mwasi yango atali mwana na yango atali ba disciple alobi nakoki kozwa bilei ya bana bato te napesa ngo na bana bambwa oh langage epesa nga pasi soki nazoyoka ngo epesa nga pasi mais Bible elobi Yesu ayaki mpona babungi bato bayebi ete bayeba ye bongo mwana mwasi azaki mobungi te c'est que niveau ya kaya mwana mwasi oyo ese développa alunga mobungi mais ami kota na molili makila na bango ese kota na molili ese kota na problème ese batekama parce que ça n'a pas qu'à onkolo asala que intervention nango ça n'a pas qu'à musu ko na ta nabi oyo azia su mutu nangate ese pena ami comme ça pena bato satan azana babu ayaki pona babungi na ignorance mais oh penda ya bango penda makile se emi kota pena bo satan asa pona bango te mais mwana mozo tonga yoki Yesu alobi bongo epepe se pasa leli afuka mina na makola Jésus alobi Seigneur atakutu mwana mbwango alia kata mikuwa oyo kolona ya za kolia oyo ezokwea na se ya mesa kolona ye nde ye mbwa zolia langage oyo elobi ebele tango Yesu ayoki pesa de Yesu mawa langage amwaso elingi koloba nini ata na koma na nga mwana mbwango selo makila na bimeli selo makila ya insersi na uteli selo mboka molili na bimeli ata na koma na nga mwana mbwango me kolo na nga eza nani eza yo tikana lia ata mikwa kasi oyo bana mbo baliaka na se ya mesa ya nkolo na bango parce que elingi bake tina kelama yo no kanisa kinga malege famille na keko bimilela malege mboka na keko bimilela tango zoka makamba boye tato sambelo sambia na yo obaya omona tato ba pasteur bescro opesa ba ofrandi ba sambela ozozo biyanote tato nanu ba komaki na sujet no capitalité yo ka sujet na yo qui t'a vendu qui t'a acheté quatrième partie na zone de ba komita di makila na kata makila na lobeli des langages langage ya liboso na lobaki makila oyo batisaka mwana tanga sokola soki makila bomoto sili soki makila nzoto ne sili makilo bokenda kotia na hôpital minganga bazwaki yango na nzoto mutu moko baswanya kande ba efferso elungwa maladi elungwa ekoma bien batia mutu lobi lelo batie yo to batiaki mwana yo to batiaka na bomwana baswanya ngo na bomoto mais spirituellement ba ibaki etada na famille oyo bango bazwaka makila wana te pe entre dans soki makila esili yo makilo batiaka wana ezokabolo direct na famille na yo spirituellement na kata makila okabai na famille revêtement ya bomoto etikali ya famille mais makila na ese comme ya kamoko ya bayanji moko bongo tukaza famille moko modi famille moko elakeli oko vifa ndenge ni lobi différent na bandeko no nyonso pe makila ya mibale na ilobeli ya makamedali ya serse bosangani ya mwasi na mobali me babimeli makila moko to koko moko famille moko nde mwana mwasi awutaki na mopanza Sodome so kititi na se babi awuti na koto Sodome koto o tata azalaka te mama azalaka te nzoto na nzoto bomoto na bomoto mosuni na mosuni ndeko na ndeko lokola banyama batako nzamba kontesu sir bango te ndo moni Yesu alobi na mwana mosoyo na Matthieu chapitre 15 verset 21 à 28 tango mwana moso abeleliye ke yakobikisa mwana ngai na telebaki na nzela utakala pona kozela yo Yesu alobi na kozo bile ya bana batote na pesa ngo na bana bambwa tato yo posabelaka ojenaka obelelaka Yesu ndo na répondre solution ya mituna na yote tato mona ko mwana mbwa tato mona ko mwana mbwa akozo bile ya bana batote apesa na yo oyo bima na famille oyo esi bakoko na bino ba sacrifier makila wana na bo Satan esi bakoma batu penda bo Satan
C'est-à-dire que si vous vivez le corps, le démon est inconscient. La sirène est inconscient. Le ndoki est inconscient. Tato yeso amona kayote. Tato amona côté mais c'est que si comme au sala ensemble moko sola kana ensemble bien à zéro intervention. De Pierre c'est là qui mona moi so intervention ya ko poussa na peine à Jésus. Ya ko te que salisa mona moi soyo aleli mingi. Alors nous avons makele mingi simana na biso. Oko ya no la yete alungwa sima awa. Pierre a fait l'intervention. Yo peut faire le camouflage dans un moko. Au cet espace au Kambayo. Qui a son la bien ensemble. A ça l'intervention. T'as tout un niveau na yon kola zo yo kate. Ndena yelo kola Pierre wa c'est là qui moi na moi sur oyo intervention. Na yelo kola Pierre wana. Pendant que zo message na ngabenga. Na kobela ensemble na ngolo pesa ngai. Na dimanche lokote la ngai. Na kobela ensemble. Arosanga te kopesa yano nakata bosenga na yo malgré la tirée de la nuit malgré la tirée des maladies yesu tanga bien ki shaka ça pour ça yeba te malaki sali combien d'années. Alléluia. Est-ce que mutu moko azo comprendre ngai frère est-ce que ozo comprendre ma sœur est-ce que ozo comprendre na yelo ko la Pierre pe na Jésus pour na kolobela yo tango Pierre alobeniye malgré Yesu répondait ki bongo et quand tu foi ya mwana mwasi wana tango lobi bongo Yesu ataliye alobi mwana mwasi kondima na yo ebikisa yo babi kaka na tango wana mwana na ye na milimo abikaki mais la linga qui te phrase Yesu ka place wana ninga ka phrase on na Bible et comme que tango biki alandaki Jésus Christ parce que tango mutabikaka et c'est que la tête de balanda Jésus spirituellement na kata ya vie de prière parce que milimo tanga etika kanzota moto makine siko kangola mi et c'est ngate moto sunga sosima parce que réclamation e ya kanisusu na sana image moko awa ya mwana mwasi moko kaka na domaine makila o siko ya bango ezani balaki na papa moko papa bali mama na bango sika oyo famille esepeli yena le kibakota libala moko ya mobali moko eza pe inserce parce que bosangisi ndeko na libala moko c'est que bango na bango basimbani malgré mobala za moko est-ce que vient bana wade ko la bien isa dabo ndoki tola na milimo ndenge solo banakati ya mwana mwasi wana la délivrance na sala qui est na prière ya tongo ya moyo ya combat tolandi image wana bon quel est mon mais ce qu'on va dire là c'est pas association bakanda bana na bango mingi ya basi ba bokisana te kaka boye basakani munongo mongo be fami mongo te ba sosika kakani ke bando ke bando ni mikolo mususu me mingi baza munongo mongo ha botika ya kimi ya nalobi botika kimi yes au nom de Jésus de Nazareth au nom de Jésus de Nazareth c'est comme ça au nom de Jésus au nom de Jésus de Nazareth. Merci. Pour moi, imaginez que bakagi ndeko. Et pendant que nous sommes là-bas, nous sommes extrait nango.
nazo solana milimo wana kati na ye okota kandengeni olike libala babi mobali moko abongi na mwasi moko me famille opona mbongo bandimi lokola yaya zobota te bapesa mobali leki tango bazopesa mobali leki yaya kuna pa susi ko sebe koto leki pe susi sebe so mobala babali ko bota na bango de et pas ensemble c'est ça un sexe pe bana wana bazabana moko boye diable a ko profiter au monde va prier les salama va prier la kafu de konanga bongwana de konanga tsako ndi bebenga to ko sambe na sambe o le Canada de France pe contrôler penser na yo parce que qui t'a vendu qui t'a acheté na domaine makila pe na domaine makila ya kotana nsoto e ko koteka yo pe na domaine ya inserce e ko bimisa yo libanda devant Satan otekami à partir ya makila pe contrôler ka makanisi na yo tato pe so bimana ndeko na yo à partir ya penser na mama aboti yo na mwasa ndeko na yo bilo mususu eteka pe mutu yango na partir ya penser na ye wana pona kona no te mena ye na clé ya passe partout pona ko bende lobiko na temi ya kita vandi kita acheter bateka yo to omiteka yo moko tatu bateka ondambo me yo moko na distraction na yo oye aussi savanti na otina suka aussi savanti na otina suka miteka penda bien ndeko nanga benga to sambelo souffrir mingi maladie wana ebetio mingi kufa wana evadi na vilo tango molai osala bo simbite otune bo simbite tana bato kola na bango tana batu baye poto na sima na yo tana batu bakoti société wana sima na yo tana batu babandi kopi wana sima na yo tana progression tala yo o zamba ko sala kaka agosala kaka aja ngonde yango il faut asala na aji nini tango makase zana no zata o mutu il faut abongisa atika bilembo soki aza te lobi bilembo wana ezolobela kombo na ye ezokanisa kombo na ye nzambe abenganga akota likama moto nyonso ozwi ngolu akolanda nga partager message oyo esalisa bandeko ebele babenga tosambela le dieu des prophètes dada nzambe ya résurrection nzambe wa lokotanga nzambe akangolanga oyo atelemisinga lokola moïse lokola un libérateur mpona komema bokangolami na bomoi na bato numéro na nga ezali 00243 89 91 74 212 00243 89 91 74 212 na WhatsApp okozwa ngai na Vaniber na Imo toza wana pona bosambela mais limisanga na Facebook na solanga na bato pendate pena yambaka pendate po na linga pe fesi pendate mais boke na WhatsApp bato bazofungwela biso ba WhatsApp ngo folo na le kala no kuna mais ngala se la pena fesite na se la mingi WhatsApp Imo Vaniber benga toko sambela Nzambe ya résurrection le Dieu créateur, le Dieu de la Bible atindinga liboso na yo mutakuta na prophète pambate c'est pas la guérison et monani simba motema to sala prière na kombo na kole Yesu Kristo pendant que de quoi simbi motema na ye papa na ngai kota likambo na ye yoka mawalandela bomo na ye apima na kati ya molili landela ye bisika bakoti se nzambe bimisa santene eswa kimia bomo na ye ekangolama maboko misala na ye eswa délivrance na kombo na Yesu Kristo retard a fi zambe na ngai dommage batanyo so azui retard na dernière minute tali c'est que aux ensemble pour otalaka agiter zambe na nga kota likambo na yo apesa kimia asopa fi na yo osala libéré na kombo na Yesu tolobi amen benga ton peso directif bye bye. Aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana Nzambe alo